Je pense médias ils allaient naître, médias ils allaient na tendance. Ce qui est si comme moko gentini ngobila sali moi erreur tout moi mbeba ezali tout monde a ba chaîne nyonso ki ndaka mbango pona ko welisa ko za ba information nerombungu soka leki na teva lobi n'importe quoi sur gentini ngobila au moni média nyonso ki imbango pona ko landa nerombungu kuta lobaki visi na ye kuta lobaki mais voilà ici gentini ngobila sala action lorsque ba marché mususu ngobila tongaka ba spéculation moko ezala ke ba teki mesa boyo na bomoni média ki imbango ko zwaka ke ba teka ki ba mesa mais lorsqu'il y a marché oyo ba respecter intégralement ordre ya gentini ngobila et que batikali côté ka mesate ba message ali ko pesa ma ofele au lieu média eya et communiquer pour population ba yeba que place moko ba message ali ko pesa ma ofele silence des morts. Média en tout cas je vous félicite. La RTNC, l'équipe était, RTG, il y a Digital Congo et l'équipe était. À ta chaîne moto skalo yambate, boza chaîne ali boso obiso to yambi, yango vraiment na ngana zo moi temps pour na ko remercier bino et puis ko bete la chaîne na bino maboko. Un peu plus média. Un peu plus média, bon continuer dans musala ya boy en tout cas, peuple congolais obiso toujours servir lelo, ba ko remercier bino makasi. En direct de Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, fidèle à Internet, les abonnés de Un peu plus média. Bonjour, bonsoir. Tout dépend de l'ère dans laquelle vous êtes en train de nous suivre. Bienvenue dans votre émission La Découverte. La découverte Otolaki Sarabino, ville province Nyon ya Kinshasa, avancement nango, évolution nango, ni nezoleka, ba news ni nango zoleka na ville province ya Kinshasa. Lelo to kitaki bisusu awa na commune ya Kinshasa sur marché Kilosa oeza organisé oeza ezo salama na cadre kaka ya papa na biso Fati Beton président na biso ya ville province ya Kinshasa ye mutazo sala ngo président biso de la République papa Fati Beton hein babi le peuple d'abord na message gentini ngobila ensemble na ye bazo collaborer pour que pas se pelisa kaka bana ville province ya Kinshasa boye baki bien ba condition ba mama na biso bazalaki nango na wenze na biso to bengi zando wenze na biso to bengi zando ba mama na baziki na ba difficulté belé parce que wenze na biso babuka kiango wenze na biso babuka kiango mais ça prend déjà beaucoup de temps depuis wenze na biso babuka kiango ba mama na biso ya zando ba komaki na ba difficulté belé pour que ba té quand même na cadre kaka ya Fatima Otema Molamu, président de la République, na cadre kaka ya message gentini ngobila ndenga message na osala makambo na ye nde a organiser ki wenze o ba komaki ko sala wenze o ba bengi Kilosa eza na commune ya Kinshasa sur Wileri bato ba yebi ki Wileri ba diaspora na biso ba internet na biso ba abonné na biso un peu plus média ba o ba yebi Kinshasa ba o ba yebi Wileri marché Kilosa eza wana. Alors lelo to yaki sur le terrain pour que tout l'exabino ndenge ba place ndenge zo pesa mela awa na marché Kilosa et ça ba maman biso belé ba so se demander to kozwa ba bisika ndenge nini to kokende ndenge nini pour que to ba côté ka awa na marché Kilosa mais na zape na moko ya ba ordinateur muto azo organiser plutôt muto azo organiser kokabola ba place akoyebisa biso ça se passe comment ba maman na biso ba sala ndenge nini pour que ba banda koteka awa sur marché Kilosa. Alors un grand merci aussi à mon boss et un grand merci aussi à Batunyo so ba soutenir Christelle Boalay ba benga kae ba orienta kae Batunyo so o balanda biso 24h sur 24h sur Un peu plus média. Abonnez-vous massivement car na lobaki nazana moko ya batuna biso bazé belé ya batuna biso o baso kabola ba place awa na marché na biso ya Kilosa. Alors Jean-Marie Sizulanga ye vraiment pour que to mekepe ko solo la kaka parce que azamo na mboka ba biso bo komi sika ba lukaka bakolo mboka ba kolo sika pour ba mekepe ko ya no la bino par rapport ya évolution ya marché oyo ya Kilosa. Bonjour papa. Bonjour Ndeko. Bonjour, c'est présenté Kombonani. Comme on a monsieur Wataki Komba Patrick, Nazali président ya Union syndicale des vendeurs du Congo na kati ya marché central. Kati ya marché central. Kokuto awa na marché Kilosa, rôle na yo zo asime awa na marché Kilosa eza nini? Rôle nanga est que le Biso tozalaki le seul syndicat au soutenaka hôtel de ville lorsque Bitumbe zalaka entre Messi Hassan au société Safricom zalaki représenté par Messi Hassan au signaki fameux contrat na zalaki ko brandir au chef de l'état Fati Beton azali vraiment ko fait la peuple naie.
ayaki ko kata dossier depuis chef de l'état ya ko kata dossier après si gouverneur Gentini Ngobila raison ya qu'il faut batonga zando parce que état ya zando komaki ko ezalaki vraiment sous ko ça la fierté ya république te alors banda wana nde na cadre oyo selon recommandation ya chef de l'état na son excellence monsieur le gouverneur de la ville Gentini Ngobila o balobaki tozwa mission ya kotonga ba marché pe ba marché wana ezali construit na fonds propre ya hôtel de ville mutu moko azali ko bimisa mbongo te à part hôtel de ville sur instruction à présidence de la république to longue na gratuité et enseignement to comité na gratuité ya batable donc ba pesa ki biso instruction à ce que ba mesa wana ezala bakabula yango gratuitement auprès ya ba commerçants sans que mutu apesa ta différent donc formalité moko ya ko remplir réalité commerçant nyo so yebi kazali ko azala ko teka na zando azala ki ko teka na zando na marché Kato Louvois choix pas toutes ces avenues bazana droit oye kaka formalité zaka moko yo komisi kombo na yo c'est fini ce komisi kombo no to na ba question tozo poser pour te basi réellement au outil na marché dès que moni ko outil na marché oye awa to pesa yo mais ça gratuit je pense ndenge bino moko boya boruki ko tuna ba commerçant ba sala so ezana muto apesa ta différent donc voilà mission na ces biso ce que le rôle la syndicat ou tozali partenaire tozali ko accompagner tozala ki ko lekana ba chaîne ebele ko pesa mbela ya ke basenga ta différenté sur base ya organisation na ndeto yokana bandeko ya administration bazala babite bino moko ba kolo ba commerçant ba lobeli ya ba commerçant pour s'assurer na déroulement et opération bino moko bo piloter yango yango moni ngai moko nazali ko kabolela bato ba mesa et vous allez demander à tous les commerçants en tout cas le seul marché où va respecter intégralement ba recommandation ya président de la République na gouverneur ya ville à Kinshasa ezali marché oyo parce que par rapport il y a ba distance bo to ba mètre bozo pesa bango ndenge ni bo pesa bango 5 mètres 10 mètres 20 mètres bien ezo dérouler na ndenge nini en tout cas suite au lobaki to yebi ke bato bazalaki na ba marché bazalaki na betendu minene no pe ba somba pe na bambongo na bango alors suite au lobaki to tenir compte ya betendu o bato bazalaki na ba marché et arrivé ici le roi to 5 ça deux marchés ya minene et kokaki ko permettre parce que ce marché Kato eza na dimension moko bandi à partir ya venir loa et yeti esuki na rai ao Sorozu marché central et bandi na lo esuki na commerce et bandi na bokasa esuki na kasavu sozu ba dimension wana o banda ko pesa ba mesure ya minene permettre te ya ngoto lo ba konzi ba to respecter la loi o ezali ko portant dimension ya étalage o ezali 1 mètre to ezali ko pesa 1 mètre gratuitement sans qu'il y ait ndenge na lobby que non sans condition sans nini non 1 mètre ndezali lo la mesure o to ezali ko pesa awa siko okosenga nini tant que yo organisateur ya ba makambo nyonso ezoleka awa na wenze o ya kilo ça okosenga nini na ba mama oyo bazoteka se rond-point Willery oyo bazobanga koya kokota awa na wenze oyo ya kilosa yo okosenga bango nini etant que yo mwana mboka etant que yo oza na plus ya koyeba makambo sur vente sur ba wenze okosenga bango nini eloko nazosenga na ba mama to na bateki nyonso na loba bateki nyonso ezali tozala respectueux ya parole na biso je pense il y a pas longtemps otokenda biso nyonso kosenga gouverneur Gentini Ngobila ke apesa biso délai ya 1 mois après 1 mois wana akozala dans l'obligation ya koya kobenga na batute parce que biso moko déjà tokozwa ba précaution pour tokende na ba marché nyonso o ya tongi et le gouverneur kozala papa ya bana yoka ki kolela na biso ba commerçant yango accorda ki délai ya 1 mois ezali ko inspirer je pense les 5 heures alors en attendant to ya comme une étape que batinda la police abanda ko benga na batute ko brutaliser bato comme suna bakisation que on a bungisa ki biloko nanga na sala ki boye je pense tous à la respectuer ya parole na biso moko to pesa ki na autorité to quitter babalabala to longwa na babalabala yo muto zali na rond-point Willery yo muto zali na bokasa même yo muto créer marché na kati ya parcelle na yo ezali permis na loi te et lobby rigueur ya loi ikoya ko frapper yo donc to zela kaka rigueur ya loi ya ko frapper biso te to longwa na bisika nyoso to zali na babalabala wenze ya munene yango batongi na kilosa rai Willery oyebani mingi wenza rai mais comme on a na veni kilosa on benga wenza kilosa to bandi na Willery tozo bima ti na veni kasavu donc ezali munene ezali mulai et kokota article nyonso même yo muto ngo sala magasin il y a que espace to réservé à magasin ezali réservé pe ba wenze ba toilette espace à toilette déjà ceux qui coûte air to kokitana yo okomona toilette mo bazo tonga déjà o to sala les a provisoirement to kutaki mais to monu kezali na état ko servir ba commerçant surtout na capacité d'accueil bango bazali koya ndé tozo tonga toilette normale et puis il y a même de particuliers au ba négocier pour l'espace ya toilette donc ba toilette aux ala déjà ebele espace ya dépôt so moni ndako munene moni salle polyvalente wana munene na ngwana nyo ezali dépôt alors par rapport ya ndenge bopesi bango ba mesa gratuitement alors ndé bopesi bango gratuitement ça veut dire que ba refuta importer ba refuta ba ticket ou bien ndenge ni nango ba bando refuta ba impôt soit ba ticket ndenge ka kezala merci maman question malamu gratuité ezali par rapport ya obtention ya mesa
Pourquoi ba autorité ba sala ki gratuité? Parce que ba mesa ozalaki na zando ba bukaki ba sombaki yango. Alors ba zalo kola ba victime ba perdaki pona ko consoler mutema pasi wana nde ba konzi ba lobi bon biso moko l'état to tcha loboko na poche to servir bango. Yango la mesa zali gratuit. Mais taxe ya l'état, même le président de la République a koki ko s'imposer sur taxe ya l'état parce que taxe zali ya l'état zali ya République. Yango nde to tongela ba école ba hôpital. La développement ya mboka. Donc mutunyo so ye awa mesa nde zali gratuit mais kitso yo revendre la même na zando bazala ko louer kit. Donc kitso ko louer arrangement ya yona muto azo louer c'est taxe zali ya l'état. Nous devons nous attendre que taxe nyo so zala ki ko futa na zando quand tu seras ici ko zala toujours dans l'obligation ya ko futa yango. Mais na ko la kisa toujours na bolamu ya gouverneur Gentini Ngobila. Wenzo zo kende déjà 3e semaine yango ba to ba fonctionner même taxe ya sali notre salubrité ndenge bazwaka na bisika musuto zo même pas salubrité. Biso mora na mbongo hôtel de ville ne chaque pour que zo bimatozo futa bateau bazo komba pour na ko évacuer aka. On se comprend parce que nous avons sur propriété vraiment beau taper fort parce que le début déjà so bo rater bango déjà la propriété là bo refaucher parce que toyebi. Oui, non en tout cas pour la propriété so tali ndenge to tongeli wenzo yo to corriger même ba erreur osami na ba marché musuto tongaka et puis même na kati ya marché central. Je vais vous dire que marché central les sur na parking té mais espace to telemina yo oyo nyoso ti kuna ezali parking oyo ko permettre que l'état recote sa taxe parce que yo telemisi mutuka na yo futi 500 francs na yo ero yo de Maroc yi mutu musa yo telemisa l'état zo kota kaka toilette déjà na ebiso que ba toilette so ba tongezali déjà ya bien payé ya minene dépôt déjà na sina l'axe donc nous avons vraiment tenu compte de tout ça assainissement tozali ko se baser na bopeto ndenge uti ko loba parce que zali wenze ozali conçu par le gouverneur Gentini Ngobila et que le gouverneur Gentini Ngobila za na slogan na ye moko opération na ye moko a lancer dépôt na pouvoir ezali kini bopeto alors jamais to roki loba kini bopeto et que wenze eza la salité donc wenze na ye to ko tia ya na loba wenze na ye parce que c'est lui qui est le gouverneur c'est lui qui a fourni le moyen pour na kotonga donc wenze auto zali kotonga na kombo na ye il faut refléter image oyo ye moko azali so ki to lingolo ba malamu oyo komi le quoi marché central il y a comment je peux dire donc marché central il y a commune il y a Kinshasa c'est ça non? Non, le problème c'est quoi? Au marché nous sommes allés kotonga ça s'appelle de marché provisoire pour la relocalisation il y a ba commerçants ba outi na kati ya marché central mais vu l'étendue la grandeur il y a espace et puis vu la représentativité il y a ba agent nyonso bazaki na kati ya marché central il y a moni biso moko na ndinga mo polémique to mo benga ngo marché central directement non polémique na Kinshasa to vivara na polémique il y a ngo ça la polémique ya mabete mais à part ici pour na lobela pe ba marché ya gouverneur à part awa itaga na ko lobela suite pour setonda mais ezali marché ezali conçu par gouverneur Gentini. Oui, au côté la biso pe ba marché o Gentini Ngobila o déjà zo azotonga déjà. Batu basala la publicité na ngoya mabe pona ko salir itaga tonda mai. Voilà l'innovation so ke na itaga mbule zo beta siko apelisi motopompe. No mai ya mbule zo kita motopompe zo benda kuna mai etonda. Awa be rozo ezate. Awa to kutie mozo mona ba mabanga nyonso ye uti na zandu. Yango bazo boire awa parce que to kutaka ezaki libulu mai ezotonda vraiment après ko tia mabango moto tie brique de façon que mai soki ye tutani eleki nango pe notre cité tozo tonga ba caniveau oyo ko boire na terrasse ya munene donc voilà to tenir vraiment compte ba mesure nyonso à part marché ya Itaga OK na rail 24 marché monsieur ezali wana gouverneur Gentini atonga en tout cas soki awe pa na biso etondi bato bakokende kuna bisika ezali à part wana marché ya Kalembelembe ezali après marché ya Kalembelembe okende na marché ya Kabinda bien que na marché ya Kabinda nous avons encore de petites choses à arranger par rapport à la construction na ndenge ezali poto aussi lisara pe misala te to longwa moi rapidement vu l'urgence mais ceux qui ba si les ko réhabiliter moment ya mike les gens peuvent aller là-bas parce que kuna pe espace ezali ebelé donc ça ne sert à rien ya yo ko se camper na balabala ko vanda na mutu makasi na balabala parce que ba défiara l'état té la force reste à la loi et le président de la République nous a dit que toza na état de droit ko lingate na état de droit ba kende ba kangaka politicien mais yo aussi ko zalo ko kiko respecter té voilà que les lois ba imposer biso changement to moni mambaza no ndenge pesi bitumba mais à la fin l'état ka longi parce que zali pour l'intérêt ya population ceux qui wenzewane tongami je ne pense pas que Tshisekedi da kolonga na pouvoir pa bandote ka na wenzewane c'est juste pour l'intérêt na biso moko alors ndenge to lingara sacrifice politicien ba ça la sacrifice biso pe population moment yeli biso to ça la sacrifice pour un temps to ebi que ça la moi passe papa Mobutu à l'époque ratongaka marché central o lelo tozo tingama maman na ba papa ba histoire ba ebi lisolo ya marché Pongabi c'est qu'à déplacer à Batou Bakendara non à Pongabi a tongi marché salaka 4 ans après ba ko so bato na bazongisi bango avantage ko za na bato bazali na ba marché o ezali nini
par rapport aux opérations nyonso ndenge esalema ndenge bakozala recenser les documents qu'ils vont obtenir na ba marché oyo yango ko permettre bango lorsque marché central ekozonga ba récupérer d'espace na bango na moment wana koya koloba ke baponaki bilongi nzoka yonde au santetaki oyaki na marché te po ba identifier yo dans moment yango yo avant ya komona mbatu mabe na moment wana ya kaka déjà temps yango yo kota na ba marché c'est faire recenser na marché obtenir ba document ya relocalisation parce que tout ça le document moko ya relocalisation ce qu'on a recensé comme un mouton ba relocalisé à ce moment-là tu as tout le droit à récupérer espace na yo na marché lorsque misa est possible. En tout cas merci beaucoup les abonnés de Un peu plus média peuple congolais partout bozali na monde entier mobimba boyo kindenge ba expliquer biso par rapport à la réalité oh tous autres traverser la ville province en Kinshasa oh ba maman na biso bazolela zando mais ezaka pour intérêt na biso moko ndeka président de la République alobaka les peuples d'abord donc c'est les peuples d'abord en tout cas pour compter toujours na ba ville na ba to la sabino ba image ndenge kotonga ndenge kokabola ezoleka awa na wenze oyo parce que na ebike bobinga kinga de trop maman Christelle kita ba maman na biso o bazo teka na ba rond-point Willery ba maman na biso bazo teka partout na banzela tozo teka na kimiate bazo benga na biso boye na boye mais quand même lelo to lakisi bino nzela ya malamu pour que bozo place na bino ya kimia soki lobby wenze o to bengi zando parce que biso to benga ngo zando ba kino na ba kino to benga ngo toujours zando soki zando ba silisi ko bongisa ngo ndenge sengeli bokozonga na ba bisika na bino. OK, ça va permettre ngana sala moi appelle moko na bino média. Oui. Je pense média ezalaka naître, média ezalaka na tendance té. Ce qui est si comme moko gentini ngobila sali moi erreur to moi mbeba ezali to mona ka ba chaîne nyonso kendaka mbango pona ko welisa ko ba information ne rombungo soka leki na teva lobi n'importe quoi sur gentini ngobila au moni média nyonso ke imbango pona ko landa ne rombungo kuta lobaki visi na ye kuta lobaki mais voilà ici gentini ngobila sala action lorsque ba marché mususu ngobila tongaka ba spéculation moko ezalaka ke ba teki mesa boye na bomoni média ke imbango ko zwaka ke ba teka ki ba mesa mais lorsqu'il y a marché oyo ba respecter intégralement ordre ya gentini ngobila et que batikali ko teka mesa te ba mesa zali ko pesa ma ofele on les médias eya et communiquer pour population ba yeba ke place moko ba mesa zali ko pesa ma ofele silence des morts. Média en tout cas je vous félicite. La RTNC et l'équipe était RTG il y a Digital Congo et l'équipe était ata chaîne moto skalo yamba te boza chaîne à liboso o biso to yambi yango vraiment ngana zo moi temps pour na ko remercier bino et puis ko betela bina chaîne na bino maboko un peu plus média bon continuer dans musala ya boy en tout cas peuple congolais o biso tozo servir lelo ba ko remercier bino makasi. En tout cas merci beaucoup. Bonjour maman. Bonjour maman. Bonne santé. Santé bien. Comment noyo awa na commune ya Kinshasa o ko sala ni expliquer biso nano na yeko sala na longo to na teka na zandu mama na ngai ya botinga teka na zandu asoma mesa na zandu $500 mama na ngai babuke ya mesa mama na ngai opike crise ya okufa tanga kufi siko nga mwana na mama ovala bongo tika tamisa bisa mbon mama ovala ndako boye na vanda kitoko te na kena ofufle place moko na itaga na teka itaga itaka kwa sababu ile 5 kwa sababu binga na biso ndoko muninga na ye awa na yakuluka place na wenza kilosa na yakuluka place na luka moya ya koteka awa po bana to yaki ba Patrick ya peso place to zela to bantu to zela ka to zo place no teka awa kuma kama Argentina sali ninga buke ba mesa to pasi na ninga peso place ya kilosa to sipima makasi to zo place to bana koteka. Detinga mope la pesi témoignage nanga ngala teka na saba nzete biloko msupe ekei nango na la police na memi na ke fanda ndaku pe na fandi kuna de to fandi pe boye bambongo msusu pe ekiti nango na ndenge ke tozwi kaka to fandi ndaku ezobaluka te tozolia mais na moni ke na okende wapi na ke tandaka na mabele balandanga pe na kokite yango wana toyeka na wenze siko toyosenga kaka nzambe atindela biso bakria po te babanda kokota po tomonaka bien monde
po tosunga bana tosunga mabota tosunga mape biso moko na transport na kolia na biso. Merci beaucoup maman. En tout cas ba maman na biso boza partout dans le monde bino batu bolinga koteka bino batu bosala bombongo balbarake moi ça lambongo moi so alukara le femme battante ndenge balongola ki bino na zanto wenze mususu oyo Gentini Ngobila azotongela peuple congolais eza awa na commune Kinshasa wenze otozo bengango wenze ya Kilosa. Alors tozayaki libanda bomoni ndenge bazokabola bisika a tokoti na kati Jean-Mathieu Zulanga ba image ba mesana nyonso bozomona eza bisika donc eza espace oyo batu nyonso baza partout bakoki ko ya na bango ba installer na bango eza na ngo problème te donc wenze eza vraiment vaste bino moto bozo exister bo exister na nyonso ke non place ezate boye ba place ezali nde tozaki na libanda nde tolakisi bino ndenge misala ezo salima tokoti susu a na kati ndenge misala ezo salima bino bomoni espace vraiment eza na vraiment ya munene donc bo hésiter te parce que les femmes battantes nde biso nde tolinga les femmes battantes peuple congolais soit population congolaise soit population africaine toza na posa ya batu nyonso o baza na posa baluka bombongo na bango. Alors boya na wenze oyo ba mama o bazovanda na ndaku pour que batika soute à cause ya ndenge wenze ya wenze ya biso ya zando to benga zando ndenge bukana boteka susu te bokoma vanda na ndako bozo luka ba espace ya koteka wenze eza awa déjà eza na commune ya Kinshasa wenze o tozo benga ngo wenze ya Kilosa donc eza awa ba place eza nango belé bino batu na ndako bozo hésiter bo continuer toujours ko ya bazo yamba batu maboko efungama en plus eza gratuit. Mbote papa mbote mama nango yo etant que mwana mboka rôle ni nango ozo assumer awa na wenze oyo ya Kilosa ngana na rôle te naza comme si net commerçant net ka ba commerçant nyonso awa bon yango rôle ngana on jouer awa ezaka ya mwana siko avantage ni nango ezali entre marché central na biso to bengi na kombo ya zondu na wenze oyo ya Kilosa oyo ba ekotia bino avantage eza ndenge ni moni marché central eza zanda munene mais oyo eza en attendant to vandi awa so marché central basilisi ko tongango na sima biso nyonso tokozonga kuna mais avantage eza awa ndenge nini soki okomi awa na ba norme ndenge gouverneur de la ville alobaki toya tovana ba wenzo atongi provisoire yango wana avantage koza so basali ba recensement bato baye na voie normale awa o ba utena ba marché central bakuza na ba priorité ya kokota isusu na marché oyo nani gouverneur de la ville atongela biso avantage ezana no wana siko kozwa ba place awa ezo fonctionner ndenge nini par rapport ya kozwa esika ba place awa eza gratuit ba place ya Itaga bato ya marché central ba place ezo gratuit to bandi ko pesa otoke 3 semaines yango ba pesa biso ba place 1 mètre ya ofele mutu moko te akolo ba commerçant neti ngabo ba pesa biso place ya mbongo ezate nyonso eza ya ofele par rapport au ndenge ba place eza ofele ba maman na biso parce que ngana za sur le terrain nazo mona pe ba maman na biso comme si bato ba kabola bisika ba otia bango l'est yo eteke mwana mboka des choses qui besika okosenga ni na bato oyo bazo kabola bisika ko kabola ba mesa ezalaka ko welela mais tozana ba norme tosalaki ba liste neti ngana bazaki na ba liste ba chabiso muto oyo akoma kombo na iso ba kabola ba mesa batanga na ba liste bazo pesa mutu na mutu selon pavillon o auti nango bando zango na zanu yango moni ko kabola mesa zalaka mwa lo yenge mais ba pesa mpena ba norme ndenge sengaka. En tout cas merci beaucoup mais souci nange zandenge nini bino bato ba banzela ba commerçant neti ngai ba débrouiller neti ngai to lungwa na nzela to ya awa na ba marché oyo batongeli biso to banda koteka ba avantage ya marché ezanini soki tokomo vanda awa soki basali recensement toza na priorité kozonga na zandu ya ofele na ba condition oyo to kuteli awa bolungwa na banzela to tika tembe ata na France babengana ka marché mbila balongola ka batu na banzela to sa bakonzi boya place eza nango ya ofele to tika biso batembe ya pamba mutu moko te asombi mesa awa ba place nyonso eza ya ofele boya bolungwa na banzela boya kozwa ba place awa neti marché Kilosa oyo eza 15000 vendeurs bakokota awa boya ebele Kato Itaga marché central boya ebele ba place eza gratuit. Merci beaucoup.
Dans le bas qui est en direct de la République démocratique du Congo, dans la commune de Kinshasa, précisément dans Wenze ya Kilosa. Wenze ya Kilosa, oyo eza Wenze oyo Chantini Ngobila, asali ba mama na biso ya chopa, kato ba o ba bengana ki bango, ba mama ya Louvwa. Bino mo boyebi ba mama na biso ya Zando, ba mama oyo ba traverser ba moment moko difficile par rapport comment on a marché central auto bengi na kombo ya Zando et babuka kiango. Marché central wana eza ba belge mutu batongango, ba belge batongango bino mo so boyoki déjà que marché soit loko o ba belge batongi ngo la kisaki ezala na époque ya Mobutu ya président biso Mobutu. Alors marché wana ezaki vraiment et comme qui salité ma casse alors solution moko au gouvernement azwa ki ezaki kara ko bukango pour que atonga bazandu mususu pona ba mama na biso moko peuple congolais. Alors lelo yango to kiteke lisusu awa na Wenze ya Kilosa tout précisément na commune ya Kinshasa mais Wenze o Chantini Ngobila atongeli ba mama na biso atongoli peuple congolais bazo bengango Wenze ya Kilosa. Alors tozo continuer toujours na ba interview na biso pour que to continuer toujours ko ba interview ba mama na biso bazaki na Zando ya ba papa na biso bazaki na Zando ba cheter na biso et puis bana na biso nyonso basaki na Zando toye bakara différence ya Kilosa na différence ya marché central auto bengi Zando est-ce que bacha izo salema nango batu bazo kota bazo teka ndenge ni par rapport ya ba dollar ndenge zo mata par rapport ya évolution ndenge zo leka ana ville professeur Kinshasa. Alors toza wana pour que to continuer toujours ko sa ba interview ya bande ko na biso. Bonjour papa. Bonjour maman. Bonne santé, bonne santé. Et santé zamala mon angola yesu. Oui papa to kuti awa na Wenze ya Kilosa. Est-ce que koyebisa bande ko na biso basa partout dans le monde? Différence ni nango ezali entre marché central auto bengi na kombo ya Zando na Wenze oyo eza na commune ya Kinshasa auto zo benga Wenze ya Kilosa. Oui, naza koyebisa bande ko na ba congolais bisika nyoso bozwami toza na kati ya Wenze ya Sika. Oyo gouverneur na biso Chantini Ngobila sali biso plus précisément na Kilosa juste quand na commune ya Kinshasa naza ko benga bandeko basi mibali toza de sika malamu ezaka sika moko Zando oya kala izalaka mais to sali moi permutation pour na babongisa Zando na biso ya kala naza ko benga bandeko basi boya ebele bozwa bisika na lolenge nyoso zui koteka bibali pe basi bao salaka mbongo toza ko luka bino boya bozwa bisika ngande ko na bino na ndeko o naza ko zwa esika nazo teka ba pantalon boya pembeni na biso toza do benga ba deko nyos boya ebele bozwa bisika toteka. Merci beaucoup. Fidèles amis internet, les abonnés de Un peu plus média, on so balandaka émission na biso la découverte. Les autres zaki na commune ya Kinshasa pour que toi la qui sabino comment tester Wenze na biso ya Kilosa ezo développer. Wenze ya Kilosa o eza message Chantini Ngobila mutu azotongango. Donc azotongango na ndenge ba mama na biso ba bengana ki bango na Wenze na biso o to bengi Wenze na biso ya Zando. Wenze na biso ya Zando. Marché central, plutôt marché central, autobenga kana kombo ya Zando. Ba mama na biso ba wutaki na marché central, ba yaki awa na Wenze ya Kilosa. Alors Wenze o ya Kilosa bazo pesa bisika gratuitement. Ezate o ozo somba te. Bazo pesa gratuitement oye a s'enregistrer na yo ba pesi esika émettre na yo o bandino koteka. Ceux qui ba enregistrer yo aux un avantage. Ceux qui basi si Wenze na biso marché central na biso to benga na kombo ya Zando nde okozonga na yo parce que awa déjà qui ba enregistrer ki yo déjà mais soko leki awa te na Wenze ya Kilosa te okomi koteka na ba rond-point Wileri okomi koteka na ba balabala na ba veni nde siko nde problème ne kozala donc ba bino ba mama basa bombongo ba les femmes battantes bato ba lukara mbongo so boza na posa ebisika boteka na kimia baba ndoko benga na bino te nde bato mususu baso benga na bango alors boyeka ko s'enregistrer awa na commune ya Kinshasa donc na commune ya Kinshasa toza awa na sur Wileri ba mususu ba benga ka Wenze o Wenze Rai mais eza Wenze Rai te eza Wenze oyo Chantini Ngobila azotongela biso eza Wenze ya Kilosa c'est ça donc eza Wenze Rai te mais eza Wenze ya Kilosa mais eza sur en diagonale na rond-point Wileri na commune ya Kinshasa mais Wenze eza na kati ya commune ya Kinshasa
donc boya vraiment ebele bino ba maman bo teka na ba venir bo teka na ba coin boza mal à l'aise bozo ko teka te bazo bengala bino ba soda bozo bungse biloko bozo kima bambango boya ka ko s'enregistrer na bino boya ko zwa esika na bino eza gratuitement gouvernement na biso Gentini Ngobila apesa ngo ofele parce que batongi yango na mosolo na biso moko peuple congolais ben po auto futaka be ticket auto futaka na marché central na biso ba wenze OP eza na source ya marché central na biso ba mbongo nyoso banda ko zo yango ba moni ke marché central na biso zando e komi salité makasi bazaki na choix sous ya ko buka zando na biso na ba partie mususu ba pavillon mususu eza lokola ba pavillon o ya ba bijoux ya ba montre ba pavillon ba kabelo ba pavillon ya ba salki ba pavillon ba piste de ba buka ki yango. Alors ba maman nyonso o bazalaki na chopa bazalaki na kato bazalaki na louvoa bozozanga bisika koteka boya kaka awa na commune ya Kinshasa bo s'enregistrer ba kombo na bino na bureau bo leka ba tu bazana chaque jour ndeti biso ndeto yebo to ekokuta bato bazoza bisika chaque jour, ça me fait vraiment très mal. On a côté Razando dans le marché central, na kekuta ba maman bazo teka na ba coin koko na bazo bengana bango biloko ezo bunga, ça me fait vraiment très mal. Alors ba espace c'est belé awa, espace c'est vraiment belé boya kaka awa na commune ya Kinshasa, boya vraiment ko za ba espace na bino. Ko bo teka na bino na kimia, so ki pe misala esili na marché central na biso to bengi zando, boko zonga na bino kuna kaka par rapport na base kaka oyo ndenge bakoma bakombo na bino bakotala kaka liste non muto azalaki na wenza kilosa donc place na epe eza na marché central bino mo yebi marché central eza ba belge mutu batongango so boyoki ba belge tozozwa vision ya nani tozozwa bango vision ya président na biso Mobutu parce que ba belge ba air bazala Mobutu nde mutu azala na place donc bango mutu batongango mais vu que et comment qui saleté makasi tozaki sous na choix gouvernement zaki sous na choix et continue toujours à fonctionner yango ba buka ki ba espace musu parce que ba buki nyonso te eza bisika musu te fonctionner mais eza na ba espace musu ba buka ki donc ba espace musu ba buka ki wana bato bateka lisusu te musala déjà ezo salema na marché central na biso ba bengi zando alors bon continuer toujours ko s'abonner massivement bon continuer toujours ko liker ko partager ba émission na biso na kati un peu plus média bon abonnez-vous massivement merci na Jean Mayasi caméraman nga de Lix parce que il est vraiment orientakanga en tout cas baba vanda na yo orientakanga merci beaucoup na ba fan na Christelle Boila merci beaucoup na boss nanga mais c'est Prince Pata merci beaucoup na bino nyonso bolandaka un peu plus média abonnez-vous massivement bo s'abonner massivement et puis bon continuer toujours ko liker bon continuer toujours ko landa émission na bino la découverte ko la kisabino ndenge la République démocratique du Congo ndenge ezo évoluer avantage nango na des avantages nango et baby et bongi to ko la kisabino awa na kati émission oyo to benga la découverte alors to kutani mbala sima l'émission mususu na numéro mususu bye.